Ah là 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 là. Anticéphalie pour pas opé sa banane et conseil. Papou, tika non kak. Ah, na réseaux sociaux, babi réseaux sociaux, c'est glisté. Babi réseaux sociaux, rien ne tombera jamais. En tout cas, Balandi, à qui voit cette TV, babo, dimanche, Nabino. Ah, félicitations, Fali Poupa, félicitations à tous les warriors dans le monde. Faites la bise banda qui bien et ceux qui malamou. En tout cas, je vous aime beaucoup. Ah, yelo kezo sexa kakapo. Ah, dis c'est Fali Poupa, papa, télé baki à l'obi, boutique à la kobo, kanaba pink-pong, la kati la bido, nada koyoka. Muto yoka, zate, do réseaux sociaux, zalaka bongo. Réseaux sociaux, zalaka bongo. Soki artiste Fali Poupa, ta la kanya ki parane, ba makamo réseaux sociaux, te babi, awe église, zalaka te. Awa conseil, zalaka te. So yela makambo a conseil vidéo, ko ta la mate. Awe zaka ka kubaluka na potopoto, na kubaluka na potopoto. Awa ba lingi conseil te. Pik pong epe ko si la te, papa. A tout cas, toko ta na on a la liste, na biso avana tiye na bino esre a manike. Oyo ye pe a zo bwa kakuna po ba zo lo ba lobi te. Manike a se se karte na kena ba ninga na ye. A o zalaka ye moko soka zo tambo ana batu nini nini nini. Manike a lobi a tambo ine na banguna te. Manike a bia zani nyoka tambo la kaye. Moko maniki alobi pe aza mukola kotambo na bana ndenge nini alobi pe aza meme akotambo na kati ya ngulupa ndenge nini donc eloko papa pekisa kilobi nde bongo papa réseaux sociaux tambola kabo ba pic po kozo pekisa biso la ebite so ki tokoyoka atuka vana tie la bino ana nini esre ya manike o pesinga ko seka la ngina partager na bino na talika message ya papa na talika ka onga bie awe ko si la terre réseaux sociaux nde bongo atuka tika la tie la bino après toko tana on analyse pour on mona na ba Facebook et non na bosa kilobi ko sala on po na grippe oh babeti nani vient jour à 12 oh babeti vient jour à 12 et komi pe kuna oh babeta ki pe manike 12 batindi message ke batunye so bakuta na hotel place papo azalaki me batinde li manike te oh babe nani vient jour à ba ko materese bele a tout cas to landana no esre muke ya man ya manike de John après tout zonga to sala ngwa na lisi na expliquer bato ba ko prendre ka dikam bien te 12 eza wana te bino mona ka 12 place 12 eza te na expliquer bino omoni ba meme batambola ke bele mais so zwi ba ozika fimbu non ba za troupo ebele mais so ozika fimbu tele mi mutu moko ba ndo panza ba okima mais nyo ka so a bin place ba 1000 ba za ba tout quoi e nga na nyo ka tambola nga moko là où il y a beaucoup de gens moi je ne viens pas e nga na nyo ka ça rend dirati et la différence n'a rien à battre ça que non on a eu cela n'a besoin de l'eau qui n'a pas pour la zone n'a rien à mon coup et à pas de monsieur c'est la cape et fait un côté bon approche à faire ça bon voilà bateau bateau tombe après basa n'est pas un yoka n'est pas un frère yoka ngala flipé tambulanga boko wala ndi wala o tambulanga beti mulanga juli mayala o lui se seke o tabu fatu nga na tambulanga na batu oyo boka te tabu fatu tabu ngongo balandia ki voice tv so tali pe bien ezaka batunde ba comprendre bien te maniki penza depuis Kinshasa maniki azaka na monzi nai maniki azaka na kwena yi maniki atambola pe ye moko kaka maniki alinga pene kusangana sangana ba tute bandika na poto te kende ba koti ba komi poto waza ekarte wazo linga kima wazo linga sala bo non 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 depuis na Kinshasa maniki azala vraiment trop ba tute azala kana monzi nende ye moko alobi ke azani nyoka tambola ka ye moko hein azaka na monzi na ye zake ba tunde ba oko prendre o biete na kota non muke pona eklesi muke ko répondre c'est trop dire pour batopé batala ka réseaux sociaux mais ba comprendre ka réseaux sociaux te batala ka artiste na biso mais ba comprendre ka bangote Fali Poupa so botali bien atana ba show na enyoso ba concert na enyoso Fali Poupa so ko zoya so ko zo matana no kaka tala ke émotion na pour bato ba zolo ba ke ba beti vient jour à 12 12 ezawa na te atala ke émotion na yo Fali Poupa nano a respecta ka bana basi a respecta ka bana basi makasi Fali Poupa linga ka teke o embrasser mwana mwasi na tolo na ye ubi er mulai asala kangote azamo kola barti so balinga lika mwana te siko moni nini er vien jora ezape fote ya vien jora te Fali Poupa za grand artiste aza celebre aza star munene so moni na 12 heures
ozo e ozale emotion o monier na 13 o koza emotion so ko monier sisu na 14 o koza emotion so ko monier na après 30 minutes o koza ka emotion de ko maki ke ndenga so bima na chambre pona ko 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 sala ko lobisa ba ba journaliste vient jo sala ke lokola emotion ko mona sou grand frère na ye ko mona sou artiste ne munene ko sala na emotion na telemaki ke aya na pression aya mbaye siko fali pou bazana na nini moko na principe moko alinga vraiment ko yamba mwana mwasi akwela e vraiment na nzoto boite azana principe wana tala ba conseil bo monaka so moto ayene emotion sala ka ozonga sima po akanga no vraiment za ka mo trop dire a maîtriser ou bato bozolo ba ki atindi ka ke non a maîtriser kaka bien ta vient jo razongi mwasi ma vient jo aningi suso akoya asimbie na maboko bo monaki te er emotion vient jo rekitaki artiste fali pou pa yemoko siko pousana ki ayamie na ndenge ya pembeni yaza na problème ona bana basi alinga vraiment te ko yamba bango face à face non az omuna kaka ki ayamba ka mwa na kote ya pembeni pou na respect pou bato mususu bazaki na bala basi mususu banyoso bazaki na ba chroniqueze ba mususu bazana bana ba mususu bazana mbai na bango ba mususu bazana ba fiancé nde azana principe moko azana no artiste moko alinga a respecta kabana basi makasi ere emotion vient jo retaki ba continue ambia se zaika ka moko na ambia se umuna ki pe chanteuse waru alinga ki pe na telephone asala ne cha kwea ba na pusa ne lai me ayeba ka nenga ko maîtriser po ye a umeli vraiment na makabwa ye umeli na ko maîtriser ba public e za ko pe ne vraiment toza emotionné ndenge nini ozo ya boye ba nenga ko maîtriser umuna ki pe alinga a calma ki chanteuse waru muke ale ba sali siko selfie na ndenge ya musika mekote akote te arti eza 12 te obatu bozolo ba 12 bozolo nga boko matango vienjo kaya kiso leloko mabe nde arti se fali pou pa non eza ki na unka kambia sepe leka ki na unka kitoko na arti se fali pou pa amona ki anpe na ndenge ya mabete amona ki ke no abnani ser na ye vienjo aza emosyone alinga ikaka aya yambaye na ndenge ki na kukwe le na zoto me fali pou pa za bongo te ba arti se ba lider msou ne ba saraka bongo umona ki ya kokwele bokweli epe na zoto huu mefali pou palinga ka wote surtout bana basi ata donc azaka na respect na una bana basi makasi ya wondo mona ki ke lo azo remercier bato ba journaliste monko wana lobi neti mutu tela tiki mobali na ye mutu tela tiki mwasi na ye mutu tela donc ayebi ba mutu na mutu azana na zana mwasi na ye mwasi azana mobali na ye tiki donc juste o basangani ya nezaka musala il faut to sa mutu nyoso mutu pe azana mobali te azana bana il faut to sa mutu nyoso fali pou pande bongo na e 12 eza wana te eza ki ne jiste kaka ambiance bino doke boze la kana kati na bango ka 12 bete na ebite so boze la 12 yango yande geni na ebite so 12 yango pe bimela wapi atuko na ninga ki na eklesi mke na makambo ezo leka na TikTok na Facebook na eklesi po to reponde kai su bango te koyaka kopesa moi idée mouke ko pesa opinion nanga ko sala analyse nanga eta ki ondenge papo azo benga biso ba panzi sango na eclesi di kambo po lobito lo baka vérité nga pe na lobi aka vérité nga la moni 12 te nga la moni nanga juste ke émotion nani vient jo azala ki nango après artiste a maîtriser mouke après bazongi na mbiasa komi ko sala le kutu ba blague ya bionde tembe so tembe za la katende kalo ya ki na opoto po na manik de john manik ya kimite manik pe azo tambo na banguna te juste manik depuis ki sasa la kanika na kwena hii. Ndenge ye moko alobi azani nyoka. yango ba pink pok. Maniki alobi azozi ya neka te papa kote maboko na pochi bato. Donke ba pink pok ya wane kusila. Tende rezo sosyo bongo. Maka maoka kape bongo. So ki ba pink pok ya nape zate. Rezo sosyo pe kotambo la malamute. Atuka, balandia ki Voice TV. Je vous aime beaucoup. Na lingi bino ya troba bo dimanche na bino. Ozu makanisa malamu. Kobo sanate ko sabone na chene. Kobo sanate ko like. Mwa partage sa la ka bien la famille. Merci, bisous.